mukol mususu mwana na bisu moko yempe mukongo ajinzembo ya bakoreya la korei zali musika tata moko pe ajinzembo yempe mwana mukeka ajinzembo munoko ya ba kuna na Tanzania kuna na Zanzibar tangu yembe nzembo wana tozala kina kati na ndako tozale kulia na tata moko yembe mtu na kuna tekasi azala kikuna tangu ba bana na bisu yembe nzembo na dibanda tata wana bandu kulela ngai na bangi kasi ndenge nyoyo yembe mwana mukonji mukonji na bisu ya Zaire tekasi mukili mususu ayaga kutala bisu tomoni mwana wana tiki kulia abandu kulela makani senangai makai musika nana tini mpani huku yali bisu, kulia bisu te ya alubi na mwani mawa mawa ya nini bango nze mwango baju ya ngo wapi na alubi uoki nini liya solo na uoki mungongo wana kulela ya mtu mwindu yepai ya Nzambe ndenge mpasi na mtu mwindu sika na batu bantu wewe ya ndenge mususu biso batu mwindu bazala kumwana na bisu lukula biloko bizangi ntina yangwana de kambwana yisali nga mawa yangwana ngana zala kulela kulela ya mtu mwindu epa ya nkolo hatu ninga ndenge nini mwana oyo azali mwana muke ayibili munoko wana kulemo na nangai zalaki musika te na lemo lilaki epeza maalamu ya lubi aloro na biki na biki mpana nini na kuka kako yiyo kama kabubo yete kulela mtu mwindu epa ya nkolo tangu wana basalaki kuteka ba baisklavu na tangu wana marche basklave zalaki nze mwana ya ule ima matangu wana ejilika kana tangu yu nangai tozali toto unga mkili mwasika tozala biloko bya sika tozala lukula bana muke tozala lukula muinda mundimi azali muinda sika nyoso tu yu zali soko lubie tengana zali kreche ombi kumisa batila mibeko soko zali mtu akubunda solo soko zali mobomi ndenge ni bundi mina yo olandi metre na yote la na nkolo Yesu to la tata sibo kimba to banga na bisu te tokolonga Nzambe na bisu zali vivant bisu to kosambe la kanzambi ya vivant ya kukufa te donc c'est quand ba mama na batata to sala misala na bisu to tunga lingumba ya suka batu mandimi yango te porta lingumba na bisu izali lingumba ya suka nalubaki na butu nalubaki lo vita utozana kiawa nalubaki ete batata Abraham batunga ka lingumba ya tata Nzambe cheki fondation baoi ba mimi na kabisu mukana batata Nzambe batungi mi kasi bajili bajili oyo akotia dikolo atia manzanza atia baporte atia bafenetre abongisa bakati na ndako azalaka te toke tata makosuli ndenge alemuli bisu ya solo tangu mwinda kiti ale tomoni pwelele lelo oyo ngai mutu mwindu nakoku mibatela bamama batata tozala solo mwinda esika nyonso tovandi malamu de esika wana izala propre na tina nini tozali na bisu biloko mabe kasi Nzambe abongoli bisu tokumi lelo bapilie na ye tosambela mpenza malamu tozala bana na mibeko oyo ndenge Nzambe apekise tokusala boyo te kusala yango te
pambate nzambe soko apekse ilikabo yibakye na ya apekse yango tozale banzambe bisinyo osutuvandia wa tozale banzambe image de Dieu lokola tozale image de Dieu to banga ko sala mabe tozale image to salami na lolenge na ye tozala image ya solo tamu soko tata abuti mwana atei mwana mwana wanu mubulu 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 ake kusala likambu soko ba yokuluba nayo a mwana nayo tata wana sola yibinde ya zali mwana nayo kansi akuluba ah ya solo azali mwana nangai kasi na lembi otali pamba te mwana ngo azali mwana mabe be soko mwana wana aza kusala malamu batu batu babani kukumi saye ah papa abuti mwana haya solo esengo ya tata na mama ya kuzalabe na kati na mutima ya solo na kati na mutima na ya sepeli mwana na ye kasi wakubi misangu di banda te pamba taya lingi mwana na ye nzame na bisu alingi bisu mingi soko tuzali bana na botosi tuzali imaji tobanga kusala mabe bisu bandimi tobanga kusala mabe mundimi ubye kreche azali mwinda tozala mwinda poate batu batambola kana mulili balanda biso poate bayo kufuta na nzambe tata na kolo yezo ni musanto to tia bole ngona biso izala makasi tangu na vuande wanaza kutala ka batu wasala kukota kuna na sima pambate miri silite na moni batata au wabaza kupeksa batu wazo kulukwa pai boyo mesoko to tia ki jongo to tia ngona na kati na lupangu dela jima yokuza late bele batu tukukota wa batu tuzana ntina wa mesika sika wa pamba tilo pangu mukanga mite na zara kumana baza kukota kukuna mesoko tukangi lo pangu na bisu ndi tuzana kimia ereze mabo sibo tungi pae mingi kasi malamu ndebo kukisa bo sidisa banda kwa kitoko babandi kuna bobu sanate kisangani de bapa ya bakuyele binu ebele ndenge bayo kuyela kabisa na kisasa kasi balala wapi soko tutungite bakolala wapi malamu de to sili sabanda ko to bandi nda kwa kitoko wana bobandi kuna malamu de solo busi tsamo soko bolingi nde bapa ya bakulungwa kamukini mubi baba ya kotala kabino abi malamu de to sala banda to sili sabanda ko wana kwate olie toke na kusalawa toko na kuluweba l'hotel bisu tanupe na bongo te batu balubaki na kisasa oh, kasiye diange na mubulu ake kubanda kubanda ndako minene minene wana akusiri sa mwende ngini ye pa zana mbongo te ngana seki bango oh. Ngana zana mbongo te ya solo na 1920 ye batu na kaye banganga nzambi baye oh meye kimbango lakisana na mutongo ndenge ya sali banganga nzambi bwana batali bali oh kasi yo vremo za disoma yo lingi kutunga lingumba pesa yo yo kukuba uzana mbongo papa alivi tala nano akamati zelo patina maboko na yeye asali yango ya kwesi yonsu tuna mabele ndikamwana na kulembo la binya ngote yo tuninga soko na zana mbongo mbongo na ngai batu oya kutia diza hiyo oya kutia dimili oya kutia mili oya kutia sa oya kutia 50 na hiyo mtu tuni na mbongo na oya na ngai na zangi mbongo ngai na kuleka binu mboni akosaki akosaki na kanisi mzee kuhoka ngai lelo soko 17 na kei yomoko kukamwa bandako kitoko boyi bisu mboko tosali batu wana balubaki meye diangenda zali mubulu iye pia zana mbongo teka sabanda kama misala minene minene akusiri sango ndenge nini boni banda kwangu isilite soko kura izala ki makasi na butunde balaki sivinu sindi mavrema di kamwana isala nga pasi orke kura izala makasi eto memaki grupe elektrojena oye itamula kananga ite pamba tuna hibi malamu de kura izala nabino orke kura izali feble trop feble mem
Sokoto branché na kati na projecteur na bisu minde yo semi kufi. Alors il ça le dérangement. Il y a ngone ni balak sa minu si ni maté. Et ça qui passe. Soko ba renforcer courant et bien vraiment beaucoup tel makam ngone banda kwa na beaucoup di maté ya bisu. Beaucoup di maté. Eh bato bazani na mbongo ah moyen té. Ba ya kotala. Muto ya zani ndoke. Muntu wangu grand magicien, muntu wangu azali franc-maçon, muntu wangu azali rosicrucien. Litune na ngai uzalaka. Oh. Oyo babenga mi bakretien baninginga ite. Oyo babenga mi bandoki baninginga ite. Oyo babenga mi ba rosicrucien baninginga ite. Oyo babengi ba magicien baninginga ite. Ba oyo bazali ba franc-maçon baninginga ite. Bongo nga nazali nani. Batiyon sutwa na bakulinga kangaite. Tika mabenga na sara. Banda na yake na fingi mtu. Na kaina ndako mtu. Banda na koti na kati na enceinte ya parcel na biso na badi na nganda kati na ndako. Kasi batu bakubenga nganda ndako. Bakubenga nga moyibi. Eske na kotanga na ndako na mtu? Nga na bwani na ngai kaka. Na bwani na ngai kaka kona na kati na ndako na biso. Kasi batu babenge nga moyibi na sala kwa bango nini dikambo izali bandimi oyo babenga mi bandimi minene minene kasi balubi ay mtu wana zali mtu mabe bandoki balubi ah mtu wana zali ndoki moko ya makasi eba kulinga kangaite ba framaso balubi wana zali framaso ya ndenge musoto lingi yete. Ba mazisi balubi mtu wana zali mtu mabe. Ba rosicrucien mtu wana zali mabe. Bongo ngana zali nani? Atandele toko yi bakaka. Lelo mwaye kubibisa ngo izali te. Soko mokolo mangu mokuki. Ha ha. Bwale ibisa nga iba mama. Ya solo mokolo wana mpase kuzana mokili. Kasi binu bobengi nga yi. Mazisi na yeye wana bopanzani binu bomenge nga franc-maçon tangu na 10 wana bapanzani oh mtu wana zali na ndoki ya ndenge mususu oh soko na 10 na basika na bango badingi kumona nga isoko mukete mtu mabe mabe nini nga nasara seki vedir bazalaka na sekre oyo ndenge toko tondola yango mukolo mususu tangu yote. Lelo vraiment na lingi biso baso tolungula kaka mabe tozala mtu moko sino moko wana soko yangu yokukia na kusana kamaradi tusute tangu ana mama mama mpuma ndongo na boye donc oyo yonso kutosa mibeko wana ndia kuzala amina ngai bino baso bozalewa bozali image ya Nzambe. Donc tozali bana Nzambe, tozali bana Nzambe. Donc moko moko amibundila. Kamata talanta na yo mema yango okumisa ngo sika ilaka. Pwate Nzambe tatankole Yesu ni musantu basepela yo. Na kumuna tatamwana pia ni musantu. Amen.